Mbote, mwana mboka, le grand journaliste, tu es sur na yoka base. Pote batubaye ba makamudine zule kanakati ya mboka, oyo nabiswa RDC, nga wabino mwana manianga, tu es supona ko panza, onyo, so buzoba, ba dongolumiso, balingaki basala, Fachi na biswa zaya kosekwa, tu es lelo pona ko kumisa, résurrection ya Fachi. Wama merci beaucoup, ba téléspectateurs, kabo zali, ba internaute na biso, bo tia moi j'aime, Bekozala esengo pona biso boyoka bakolo pardon tozana kati ya talaka bashene beleto kendaka awa ni la voix céleste na ba grand journaliste baza awa lokola ba John Kamande na sima kamera pe azakuna kombo Arnold voilà pembe jour boko mona na bino yeka na sima kamera bal moko za la wala ka pembe makasi donc toye awa nazo zela siko ba question poto lobela na makamba mboka na biso nde to pesi o temps papa journaliste poser question yo so lingi réponse koya OK na poser ma question c'est en ingri réponse koya to poti siko na mama na likamu to mona ko ya chef de l'état tonga kendaki ba nyo so ba banga kindi ba mani ko lobaki chef de l'état ozonga souté ko kené libela nyo so ngwa na mais donc mona ke chef de l'état azongi na kata mboka na éviter ni na mwese passé limola na bana mboka ya ngo penza to yele awa na lobaki ke tango chef de l'état koya fona zonga nano na kati ya chaîne na biso la voix céleste pona to yeba ko yebisa batwana bakangi minokota oyo bishop wana élisé wana na fricide allo basusu azalaki koloba na voix moko ya sérieux le président de la république est mort il est empoisonné par Nyakeru ebiselele maintenant ba JR maintenant l'armée bozo pouvoir Tobahati, za pouvoir. Ah, en tout cas, ba kosi makamobele, ba chaîne oya poto wana ya Libre Afrique wana na journaliste na bango Iber Leclerc wana. Iber Leclerc. Azamu to katumbi, azamu to kamitatu, azamu to ensemble. Ba fondé na bango makambo na bango, ba lo baké président Koufi. Kasi wana siko sekwi, président sekwi siko ye wana ye. Oh, Azobela, il y a gravement basali opération motema. Yewana président Nabiso Ayak. Yango na zobisa ba internaute Nabiso Nyonso. Bon monique ba chaîne lokouté ezali. Ba chaîne ya Kindoki. Fale na mboka Nabiso toza la mbolingo, toza la bomoko, bango bazo panza haine, bazo panza keto, c'est la sorcellerie. Dengue Nabiso ce sont des serviteurs de Satan. Ba o ba bishop Élisée wana. Azobenga bishop de Satan. Azoko inventé ba histoire ko panza na kata télévision bébé kebele bako kanga makana minute yo kiko hein papa Fachi Koufi à cause ma pétanson à cause ma pé malade bébé vous savez combien de dégâts ba kozaki pona ba message na bango lokuta ba bandeko panza yango nga na ye antaki mona mani nga na ye bisa ba internet nyon soke ba papa wana baza ba ange de Satan na kata mboka Congo ba baza ba tout moko bazoko panza ba lingi ba panza ba détruire mémoire ya ba congolais donc ba chaîne wana nyon so bandale le boti yango croix bolanda kango souté boti yango croix ba internet ba chaîne wana papa wana kuna ya libre Libre Afrique na Belgique chaîne wana boti yango croix ezala ka ya bato akatumbi pe ba chaîne ebele ba pesa ba mbongo bo balo baka mabe ya président Fachi po batu ba yina président Fachi e ko simba te président Fachi aza ya nzambe lokola aza ya nzambe atakutu ba arme za lancé contre ye e ko simba te bible alobi e ko zala nul et sans effet donc notre président est rentré hier obe ke sengwe zala ki kuna ko yamba président ye pe aye na forme na bien aye très vigoureux azo ya na isengo nyonso te la président pop très populaire nani président ni kata l'Afrique a cause la populaire bo atana monde président ni na cause la populaire lokola Fachi na bisote na gabo kutu ba lela ye toke pesa bango bazwa na bango ta kozwa na Cameroun bazo lela ye mais RDC tout ça la bisote échange de l'obité o ya biso des pères et des mères hein mouto des pères et des mères ka fosa la makambwana a lingi mboka ni makasi atali ndenge voyage ne mais atikite tango zo na de bonhomme a kete la famille oyo ya bato ba kufela ki ya bato oyo bakutana ina likama ya makamba kozika bandako akiti wana kele sengo ma wana bato wana me ba monike sengo po solution ezwami na bisika bandako ezala ki detruit ba monike solution bango ezo tala mutu wazana souci ya bato
utazana souci ya mboka izalo kola bato akala teke baye bateki mboka baba chinois compagnie ya bato ya organman ezalaki ekomi na bakangi yango basali ya bango bato wana baye pona ko détruire mais voilà celui qui vient pour aider le Congo et faire ressusciter le Congo donc makambo ya bien aye nango changement ndenga ye boye aye na ba grande décision parti déjà ya lelo bazana na conseil des ministres vendredi haut après conseil au monde ndenga makambo ko changer alobaki ngo déjà kuna na Belgique tabakuta na kina Zakari Bababaswe ye alobaki ke mboka na biso eza na bato mitema mabe makasi mais tozo longola bango tozo éliminer bango tozo tia bango mupanzi décision nande azalaki lango déjà banda poto ndenga kitibo changement ekozala partout armée police et partout na kati ya sénat mais bat azaliki prêt Pobani bise kabati mtu ko remplacer ye pas qui prêt bandaki jako sale sama ba renone ba généraux hein na akati armée po ye moné jaka makamba alo ba isa vérité donc abandi ni ma ba renon ba benga déjà ngé tikaba ventir wana hein makamnyo so pe atikala ko sala wana e bani nango katika sa ba renon sali saki ezaki ya nini toko eko ye bana nango eko ye bana bo ba mususu même on mboka ba renon ba cha sa si wana sai ba renon ni limola no bana mboka ba président ba solo ba ki akufi azobela batwana ngambo wana bazoti kala kolo ba keno bahati ende na constitution esengeli yo muto fotala makambu yepe ko to me mutime ningana kit abani pe ko sala ba renon ba généraux po peut-être yende mutalinga kaswa bokonzi mais makambu na ye bakutala ngo pe kaka bakotala ngondenge bakotuna ye eloko netinda kyo tikala ko sangisa ba généraux na intention nini nde bakopapola soka zalaka ale ya solo ekoyebana soka zalaka ale moko ya fode ya fabrique ekoyebana nango donc biloko anande tikala ko le katango président zalaki absent ma poto le même ba ebele ba conseiller bango ba musu ba no bimisa pe kaka ba secret pour batola ba solo bani on a eu cette information par des sources sûres bandolo babongo siko source sûre yango président Zongi yoka information na bino ezalaki ko uta na source sûre siko président Zongi source sûre na bino eza source nini esuki wapi source sûre na bino donc makambwana eza penza kindoki oyo na mboka Congo eza kindoki salama kia makasi ba lukie na coup d'état constitutionnel ba kokite ba lukie na minduki basala coup d'état ba kokite e comme siko coup d'état ya réseaux sociaux mais réseaux sociaux a résisté les cas donc papa ngo donc azaka nzambe ba meki na réseaux sociaux ba meki na minduki ba meki la constitution ba ko ka yeka kate c'est qu'on a évité boko lembate bo lemba da bilo kaka papa journaliste ba ko kina bangote ba ko ina bangona mai président biso za a lelo a lobiye moko tête à tête na vision conférence té conseil des ministres a lelo tête à tête na ba ministre nde azana bango siko lelo ba ko zala kuna lelo ba ko zala kuna mona mboka to kine petit à petit mais to ka ke mo konza mboka ba te bele ba zo bi misere ba malade ba misiso ba bi misere monté ma ba misiso ba opéré en ba misiso ba opéré ni selon bino mo konza mboka opération ni ba salier président Félix avant kende abomba ki te même nani batu ya presse ya présidentielle batu ya communication présidence ba bomba ki te président azo ke na voyage privé mais akozanga kati ko tokala ko sala checking check up ya nzoto na ye akozanga te kotika la ko sala check up ya nzoto na ye et puis azala problème ya hernie discale français nde ba comprendre ki te fala batu na nani ba docteur français ne va comprendre que hernie discale ba lobaki yango déjà avant ba ngotang ba yoki yango ah président Félix aké na urgence c'est que aké malade aké grave yango ba kena ba réseaux sociaux ba bande koloba président Félix azaki na problème moté maté soki opération moté ndenge bango ba lobaki azobe ba pesé poison yango ba sali opération moté soki moto ba pesé poison fou ba libérer makelanios est-ce que koloka ba sali opération moté donc zo mona ke ba zaba tumoko ba zo bunda bunda koloka ba raison mais ekokanite ba zo capable ko fonder likamba malongate oh basale opération ya motema sale nyonso ba bengani ba maladi nyonso kuna po yatika la kaka kuna mais esimbite makambu nyonso ba bongisa ki bona ye biso to yebi ke basale opération motema te atandenge to bande ko loba bato ba ndo yo kaka te bato ba zondi melaka ka bato wana siko basuki wapi basuki na soni basuki na soni bino bato nyonso ya ba journaliste alo kuta ba journaliste mfuanzi bozo ba mbongo pona ko loba ka mabe afachi bosuki na soni bandoki ne abelaki na ye maladi ya gravité mutu nyonso soko vandeleki e comme ma pepo tali bomu soko vandeleki e comme me papa sina mo Congo ndenge mutu nyonso abelaka yango ye asaki ya komaki na problème ya hernie discale et la kisi ke colonne vertébrale na biso
et salama na mikuwa moko ya mikemike kabakangisa isika siko mikuwa wane sukeli pona ekanga na mkuwa ya base eh nde sika wana nde babenga ka hernie discale wana kuma ezwa ka malaria hernie discale nde siko babongisa ki wana batela ki eloko pona kosala ka mouvement penza te ya ngwana meza ki makambo opération mote mate et luka ka pe opération chirurgicale te po yemo ka lobaki na vendredi passé ke naza na prise en charge médicamenteuse mais chirurgicale te mais bato bazoko ka kuyoka te yango bato ki ndoke komi na mboko komi na niveau nini donc président abiso azala ki na problème ya hernie discale mukongo mais ezala ki makamba motema te toye kokombo lango pe bino moko boyebi déjà que président lokola ya ki lobby eza donc na triomphe le président est venu en triomphe pour la koloba il a encore la population derrière lui président ya liboso ona mona banana mona ba président mboko yo pe na mokili mobimba président oyokaka watalaka makambo ya population naye oyokaka bazi naye oyokaka population naye c'est le président Fatou Beto ozapona mission nzambe président soit béni makambo banguna basali babakishilo nde mikolo ko mitungisa te mais ba presse wana ba chaîne wana faut que zolango décision muyaya yom tozakuna ministre de l'information tala makambo wana nde yangona la presse information tozo kake mukunjambo ka tisko malade wa bela ezoe banati balobi asunga kika kini boetika zonga mais pe kwa bien me ba to sa linde na Allemagne to ebite eza solo to ndengeni nimo na bana baza so na taya ko fonde baza so na taya ko fonde te tango za lakini na Belgique bazolo ba o Belgique ba kokite fuba transférer na Allemagne babanda ko kosa bongo metango siko bazolo ba ke ba transférer na Allemagne ndi na tango la bomona kaka président na mboka na ye bon akiti mbala moko donc makamba ko transférer na Allemagne ba babanda lo ba ke en Belgique et coquité, il y a une fois qu'il est allemand. Même quand on a le côté de la Bangonioso, on a dit que le président Félix Azongi est normal. Azotambola uti na traitement naye auti na komela mba kiso pese ke pona ko bongisa mukongo naye na bango mokope babelaka yango malade o balukeli president Félix ngai nazo déclarer d'après la Bible aussi ezonge la bango retour à l'envoyé ya ba onyos balukela ki liwa ya fachi balukela ki malade ya grave o komema mafachi na liwa ezonge la bango au nom de Jésus-Christ ah. Au nom de Jésus-Christ mon amour toki ne petit à petit mais retour à mukonza mboka bon. Est-ce que Mukunza Mboka a singi bakin ko vérifier ndaku ya François Béa nanda ko jama kabun te to ibite limbo na bana mboka côté wana makambo na ndeke président ayé to koye ba suite lango na mokolelo na conseil des ministres mais pona ndaku ya François Béa wana za makambo ya président de la République te ezana mutu mobimba zotela makambo wana papa na biso mbelo na azana kati ya ANR nde mutu azana azo s'occuper makambo ya papa na biso oyo azalaki na sécurité ya président François Béa donc eza président de mutakolo ba ale bokende kokote na ndako ya François Béa botala nini eza kuna eza makambo ya président de la ye alobaka makambo justice akiki koko s'interférer te makambo justice justice faut ezala indépendante état de droit ezala kabongo bona ka justice na biso nde baza batu moko mais oyo papa mbelo eza mususu ye akokota te président akoyoka kaka suite que d'après jugement na biso tala makamuto sali tala makamuto moni tala réalité to moni soki eza totinda ye akile droit na ba juge o sengile basambisa ye bakotinda ye soki bakokota makala akoti makala po mikoloto komi koyoka na ba nani ya droit de l'homme wana ba organisation ya droit de l'homme ba komi kosenga libération ya François Béa est-ce que bino bokosenga libération jugement na sécurité enquête dans les cellules pour nettoyer réellement s'il est condamné ou bien s'il n'est pas condamné, s'il peut être acquitté. Nous voulons sa libération. Batoua Boye, et ça, quand on a débuté à Kiev, Botala Bango bien, Batoua Baka Boye. C'est que Baza complice, Bango de Bakos à la paix complice. Pour ma déclaration, nous sommes photos dans le quotidien Kango. Nous déclarons la libération. Vous voyez, Makambo François Béa Kangmela, au Baso Chichele Kuna. Nous déclarons la libération. Libération est en train de se faire. Donc, bino ba droit de l'homme wana boya ka tia ka bulu na katambo ka si vous avez bouffé de l'argent laissez papa mbelo tranquille asala musala jusqu'à la fin ya banquette na ye akopé sa suite to boy koyoka biso ba wana on nous les ressortissants de nous les amis de biso bilo ko ndengwa na en tout cas to senga ko justice soki bato boy ba monani justice na les musala te bato ba nous les amis de nous les choses de soki bilo ko na ye c'est qu'ils sont complices marzo ba lokanga bango
Nous voulons que banquette souka tina souka et komatina souka afin que toyeba nini asalak nani azana makata makambongo. Donc tozo zela. Ali to moni lande bat bakomo singela libération ya François Béa ali to kindeli. Donc bakotika pe François Béa mona mboka to ebité. Bakotika ete. Soki basisi na bango banquette la bango. Ce qui va s'y enquête, mais là, Monique, non, Azan est un problème, T, Azan qui a pour la raison d'enquête, soit Monique, problème est à l'angote, ou on a pas libéré, ou on a un problème à Batoubao, sans essayer de Batoubao, ça l'enquête, Batoubao jugé. Mais d'après, Bassine, Oyo Lobela qui n'a pas bandeli, il y avait des signes, Oyo est très, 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 très important. Bassine Penza Vito, on a dit que des signes Vito, il y a solo Penza, il y a un 10. Il y a ma casse et là, c'est que papa a inculpé, il a inculqué la carte. Oh, bah, ça a été plein de déstabiliser l'institution en Boko Nabiso. Donc, et le coca est cause de la que, bah, me maille, na juge, na parquet, moko boye, pour juge à juger, magistrat moko jugé, puis à sa condamnation, bah, que tienne ma cala. Bah, comme me maille quand? Yango, le peuple congolais aussi. Yango, toujours, c'est la papa Mbeloa, c'est ça, ça, Moutako forcer papa Mbeloa, zate, moutako t'es grimace, azate, moutako t'es intimidation, azate, yé, ayébi, ayé, kola, kole, kamoutunion, soit azole, azoloba, azawana, pona, kojige, pona, kotala, makamounion, so, moko, moko, banquette, naye, ezo, continue, bakanga, batu, belé, nasimanaye, bazakuna, ba généraux, bazakuna, bakangama, pona, kamakamouana. Alors, yo, yakam, balamoko, yakosenga, libération, naye, yo, nan. Donc batika bozoba na bango batika moko esala musala papa mbelo esala musala justice aner esala musala alors nde na tangwa tokoye basuite nango ba mela mai mitema la bango ezana na se ba mimoni sateke no bango baza complice na ke ba mela mai mitema bango ezana kima mwana mboka to moni pe jamar kabundi awa de pe singa ki destiné na ke ya ozonga me tisiko to e bati jamar kokini na eli bela yango wana to a ozonga kaka limbula no bana mboka o bazolanda papa jamar kabundi ke eli bela na potote. Akende kine kozwane ba soin akezo ba soin na iba pesike 2 semaines si ma près 2 semaines ndeba bakisela ke mwa mikolo na ndenge ya senga kyangu ndenge ba kamere bango nyoso ba senga ba bakisela ngaye ba bakisela ngaye ba kobo ila pete o peut-être nzoto na le komina nu kolongo note yangwana ndenge ba zo bakisela ka kamere yepe alobike nzoto ne komina nu mwa malamu te ba bakisela ke mwa mikolo azani kuna na mboka eza probleme ya bisote eza probleme ya oyo batinda ye na poto akende kozo ba soin so Jamar Kasengi, baksela ngi une semaine. Papa Mboso akosala nini? Ako baksela po sokaye awa yeko kufela awa. Akolo babango kaka basalaka makasike azonga. Mais d'après les informations po bisoto yeba kapi mama. Ako yana ye ti de 23 au 25 na katikati wana ako yana ye. Entre de 20 au 25. Ako yana ye d'après les informations. Mais na minute oyo asenga kipa ya Papa Mboso baba kisele mwa mikolo yango ezo umisa eti lelo. Vi mwa mikolo baba kisela ki pa ya Mboso président assemblée nationale abisso ndango zooms. Mais d'après les informations il peut être ici déjà dans notre pays entre le 20 na le 25 na katikati wana d'après ba information abisso. Donc ça problème était ça problème abisso te wana ezama kamoda bango ya assemblée nationale oba pese ki autorisation akende libanda ko se soigner. OK mona mboka merci mitoke ne petit à petit au côté entrée parlementaire ou outil ko zonga. Loani ba député ba zongi na ngou limbola no bana ba internet rentrée parlementaire salamaki à partir le 15 mars ba zonga ki ba outi na kata ba congé mais oyo ezaya dandé rentrée parlementaire oyo ba biloko ezaya na kata programme na bango oyo ezoti a penza pression ya libosé zananu ba demande ya papa Kadima. Yé papa Kadima après ce qui va contrainte oyo ko sala ke soki ba tali makambo ala te élection na 2023 ezate wana ezama kama blague te ah na lobali ki ngo déjà awa ke ba contrainte wana oyo seni a lobby il faut ba tali ngo malamu parce que ba failu ba komika ka wana pas de glissement pas de glissement ba kominzoka y a des problèmes y a des contraintes ba contrainte wana ibise ki bango ya liboso oyo ke exposé na chambre basse ya parlement a lobby ezande loi électorale ba sala réforme na ngo po olwa ya kala toko tambola na lwa wanate donc le loka de boso akeko pressa bango bazala mukumba ya kosala ngo eza bango soki basala yango te siko yi akozo makoki ndenge ni asala calendrier ya solo akoba base juridique akozala nango eko uta wapi ni apese ki mukumba pa ya ba parlementaire ka tambo zonga ya liboso bote na kati ya ba programme na bino réforme ya loi électorale parce que ya kala wana e bandoza la ndenge ni batino so faza na kati ya ba regroupement. Faut ça la candidat faut pas sa candidature na regroupement mokoboy ba voix beaucoup soit
il faut na regroupement bino boko qui ça peut être 1 million de voix o linga za député national bo sangani na regroupement bo soko boko qui c'est 1 million de voix na soko exemple soko boko qui c'est 1 million de voix na kati ya circonscription na bino o nyonso regroupement wana nyonso bo zuite mais regroupement mususu o ba kokisi na bango peut-être 1 million de voix ata batu bazaku na bazaba batu tina te bazana ba voix malonga te mais mona kaka ba leki mona muto yebani penza aleki te pour regroupement na bango e kokisi nombre de voix te alors biloko wana nde il faut ba réformer yango est-ce que toko kende kaka na ba loi électorale na kala te e ko simba te biloko wana yango to zomona na kata parlement ba musu bazaku na ba yebani ata te ba kuta wapi bazalaka wapi tile loko to faut les 500 parlementaires mais baza koleka ba koza ta ba 550 ba musu ba uta wapi to ebite tango ya kabila wana patikala ko kosa bango donc biloko wana eza normalité il faut vraiment total apenza biloko wana bien papa mboso yoka doléance ya papa kadima yoka doléance ya papa kadima tala makamba réforme ya loi électorale sinon na 2023 yoko soko bo freiner makamba élection ko zalaté boko lobako papa Félix Mutalinko sali saté yete muta ko sala réforme ya loi électorale boko ne ko tungisa papa mbosa yango biloko ya libosi angwana après bako kota suna révision ya constitution to salango basalango pona kabila basalango pona ba belligérant basalango pona ba rebelle donc basalango pona bango tala ka président tilelo faut que salaire à $680,000. Président a violé, président a yibimbongo. Mais la justice moko ko sambisa yete. Batikala ko kangela ngo bongo. Siko to kontina kaka bongo. Non, faut batela pe moi et lokwana. Et puis pendant qu'on préparer l'élection, c'est un campé cause la moke. Papa moko a proposé if nani mikaiwana. Que au lieu de 5 ans ngeza na France, to ke na ngota na 7 ans. Ah, biloko nene oso, faut to réviser. Bon même la terre Kabila, 2006 ba révisa. Constitution 2011 va réviser mutaloba te tokena kututina referendum na 2006 wana siko to sala pe bongo to réviser babiloko mususu to longo lango ezana tina mon côté élection fallait sala na deux tours ba komisa na tour moko pona ka koluka ba fraude biloko na photo bongisango ezonga ndenge zalaki na kutona iso biloko mususu photo bakise na sene wana fo longo lango to tikala kata na assemblée nationale wa longo lango et pona ngeza la kawa muto na sene wana mutakuza nene sénateur ata 20 ans 25 ans apostila kakaka te tokolo ba même na ba sénateur soko pense déjà deux fois ko ya souté ba musu ba ya yango to mwana kati ba musu ba koko bazala kata sena banda makamba ba sena banda banda kabila ya bango bazala ka ba sénateur ba député national do ba musu ba koko biso to koko tate bo bango ba yebana na ba to seni ba yebana na ba généraux ba yebana na ba tu akia pesi mbongo kombo ne bimi biso to yebana te to koko ta kona ndenge yango bilo ko na fa tala ngo bien pour réviser la constitution et le quana les amis y a mis ça bako kote la kuna des pères et des mères loi ya tiani et ko sala musala kuna loi ya tiani il faut poser la président de la république faut la tata na yo mama na yo aza congolais et le quana faut kote la musala parce que blague za trop na congo mboko le kina ba étranger ba yeba na kate o ba to bomba ka ba nationalité na bango ce que na mboko te donc bilo quana faut batala ngona de bien il faut que na révision makamu nyo soana bilo ko wana nde photo tala poni bubuke kana na régime kabila te moya mboka eza ki pe bien toke ne kana ba loi électorale wana ya kabila wana ah ya tour moko jamais tile lo kabila zo kaka ka 680 dollars na jeep ba pe sous jeep mutazala ba société nyo sa congo ya ye eh ba pe sous jeep ona za sénateur a vie allez azo ka sous 680 sous 5000 dollars kaka ye moko kaka nyo se la concession soka violé balanda yete soka yibimbongo balandele na justice donc tout est la kabongo ah jamais wale ko simba te faut réviser constitution wana biloko na foyo longwa parce que ba réviser constitution ba ko sabilo ko wana vous savez on a dit que biloko constitution biso nyo so tozaka na senango parce qu'on les a la bible na biso oza la pasteur oza na sa bible oko le kabible to sa l'erreur sanction ezali na bible ezala kabongo na église ezala kabongo yo pasteur nga parce que je suis le pasteur aboye ka bonka mikolo e komi ba boutique hein ata kutu ah non la bible dit ceci ye le kole komi langue boutique na ye alingi ko yo ka makambu parole te mais la constitution muta ko le kalikola constitution za te ko violer na yo uyibi no mbonga mboka ba juge ko le ba ke je suis incompétent pour juger kabila ali to bomba ka constitution ah papa mbate alobi ke il faut to simba ba kuna pe nani mbikai alobi ya 5 longue ko pe 7 ans
Wanda et ça proposer la bango batala ngoko na. Luka moto pela na king na mboka tondengeni. Moto ko pela ndengeni. Tango kabila changer ngona 2006 moto pela. Tango kabila changer na 2011 moto pela et pela te ka esko ne moto ko pela. E ko pela te mboka ko zalaka ndengeza la kabande ko tele makana ndenge tele makana. E ko zalaka e loko ko changer za te ti makambu ko te ko bonga. Po constitution ndenga na zolo ba salango pona ko luka pouvoir ya kabila e vanda bien. Na bato musu ba matata mponyo na ba miyibi nyonso ya Congo ba vanda bien mwa ya ko jiba ngwe zati yango constitution toza na droit ya ko changer yango ya ko nyonso te mais mwa amendement mwa révision do papa ba toza ka sekete ko changer nyonso mwa makambo seza ngo bien mais bisika mususu ba koma na suka te donc faut ba changer mwa biloko ba ngoma ko sala parlement ba yebika ko to vraiment ezala ka kokoso kokoso ko to côté ya ba 5 ans pour que na 7 ans bango ba so ah kuna ko simba te to ko simba eloko ba ko simba te zakate ba to ba salango to moni ke kena ngo bien te to simbi na biso donc biloko wana ya ngo mikolo yo de père et de mère fu ba kota na loi wana le peuple ba ngala zote election na 2023 bino bulu ngona bo komisi ngo suite na 2025 ndenge ni mola mbo na ndenge ya constitution election za la 5 ans 5 ans c'est que mutu po préparer election ya bien il faut ça la combien 5 ans ce ko talangela ngana banda to banda na FCC cash to sali deza na ndenge ba Senko na SSC ba bundisi biso to ko yiba susu inane pona ko luka president ya Seni kapam 3 ans ha soko to tikeleka kombe da ne pona toke na election deza ata bango moko soki ba tiata yem ambongo wana aza la president ya Seni na deza akobongisa akobongisa Seni faut sala recensement faut sala identification batu e faut que sala enrollement ya batu na deza Zombongo obongisa la election na 2 ans budget sco 2022 yango bazwa kindambu pona to pesa bato aseni siko kaka ane oyo mba aneni yo seleka budget o to zombongo aseni ezala kate kaka nde ane oyo ne to obongisa na 2 ans yango papa kadima lobby problème financier zo déranger na 2 ans mwana bongisa election ezate makama mbongo zo jwe kuna na s bagere ezanano to ko recenser bato ndengeni na kata est ce qui guerre facilité pour que le belanga makamba élection donc ba contrainte au yakadi mais ça peut normal mais au ka fayulu akena oni akena oya oh non il faut dialogue pour to bonsa makambo ya ye azolinga tango to kokena tango ya 2023 ce qui élection salamité allo to ça la consensus dialogue ya comme vice président ndenge zalaka na 1 plus 4 et ko simbaté ce qui ba tu nous pas comprendre que ça faut yakadi maté toba qui s'assure 3 ans pour to bonsa bien élection to ça la recensement to ko ken mbangu mbangu na ba élection te to ko ken mbangu mbangu te pour ba contester yango sus bango ba ko sala batoli boso pour na ko contester yango faut to ken na malem malem to ça le recensement to ça combien banani ba ba congolais pour na loi eza bongo muta ko voter faut ça la congolais sko ba muso ba bikomi ça ba congolais ya lokuta faut to identifier bango a le to ken enrollement ne to ken élection malonga pour ko sala non sans contestation. Donc ma kambwana nde yango mapambo sa zotala na kata rentrée parlementaire ezaya show rentrée parlementaire oyo pe revena ni ba gouvernement makambo président yena mikolo ba gouvernement mesiko tozala kokombola ba matite mabe ino sacré na ba kanisa ke to kanisa ke ino sacré mon ekobimi sa ba warrior nzo ka ba footer rebelle ba sheriba okende ba Adel Kaninda ba footer ya makasi ba sala musalate munisa travail wana ba soutre trans ezakaka soutre trans ezakaka ba chino ba nyoko la kaba ba travailleur na biso ba congolais donc biloko wana ba vandi ba sala le côté fo ba longwa ba zo fingisa mandat ya président Félix ba zo sala etina tala comportement ba police na kata mboka to changer changer papa c'est le changer bango yango esika muta sala ki bien te a longwa yango papa Félix ayo kibiso mikolo yo ezande kikombo mikolo to benga ngo kikombo akombo la na pouvoir amino bolubaka bien mais bosa ila ngoti ah yango baluka ki fachi akufati po le balinga ke kaka ah no tozonga na biso na regime ya kala po fachi azo kuense biso mais fachi aza ya nzambe o ya kanisa ki fachi ako kufa waya bazana kati ya defete makasi est ce que bazeli bake nso ba chaîne balo basuke fachi mort hier ah bandoki patie wana lelo na kati ya conseil des ministres biloko wana papa journaliste kola na kangote toza ba chaîne ya lokuta ba Élysée wana ba passer ya satana ya lokuta esengeli bakanga de kutune sana soki azaki na Congo fale bakanga ye azoko inciter le peuple à la haine papa mboso sala musala luke la biso oni ba ADF bazali na kati ya parlement wana ba ADF
Adef Bazakuna na kata parlement ba de député moko ba saba Adef Bazakuna eh ba teka ka ba minuki ba teka ka ba tenir ba faire de ses pas ba Adef ba ke ko pesa ba ngbiloko ko lia ba sala kata parlement sikoyo parlement ya boyé faut ba kombola bango ba kombola bango ba kangama donc je suis Sazal Musala na ye papa journaliste na se benesika oyo oyo a beta kabiloko oyo ya ko kombola ba tous ba linga simba fachi keba oko kute na yide pesa na nzela oko kute na mwana malanga na nzela ya na yoki koto ba muso ba linga balo ba mabe ya kabuya tala ngapela linga kanewa na te soki makama CDP wana CDP alibio na kabuya long oh biso to yibisa kabuya alongola ba decision kabundi me kabuya zoko kolongola ba decision kabundi te oh ye kabuni ayebisa kabuya ayebisa bino eh kabun atika makambo ngatangu na ye nakoli ngate na renverser makambo na poye kotia trouble ekotia mbulu ye kana kata parti tika biloko nyose ezala na oya kala na oya sikato sangana nde bino sukobo ye na ba declaration bino na landi declaration journal bimi lobi eh kaka lobi journal moko bimi esalinga buzoba toke na biso na suka me biloko wana esalinga mabe papa journaliste ma kambazo lo baiza ba tumoko oh na zotanga rapidement oh vraiment beau excusez ah oui oui yangwana eye dans une déclaration politique les collectifs de cadres les collectifs de cadres et membres de l'UDPS collectif de cadres et membres de l'UDPS Tshisekedi condamnent les comportements cavaliers et rebelles de Kabuya Ogisse. Si vous avez un titre, vous avez un comportement. Vous avez un bon comportement. Vous avez un bon comportement. Ça, c'est la sottise. Vous avez un bon comportement. Vous avez une normalité. Vous avez une partie de désordre. Vous avez un bon comportement. Vous avez un bon comportement. Vous avez un bon comportement. Vous ba fondela ki kabuya makambo président après ça qui est mbongo $100,000 après ça ba président parlementaire mais ya liye mbongo na ye nzoka médecin ya fati après ça kabuya moi sac moko ya baga na ya bakashi ne pas se protéger bango ba fondo ba tie $100,000 kuna en tout cas ba tu moko ba élisé ba nzoka tina kata de pesa mais ba to boye to kotela bango ba basala makamute to ko benga na bango ba kene musika ko fondeli kambo za na normalité po ba ina mutu donc c'est pas normal mais ko kombo la buzoba wana esa ki saki ya bakashi ne esa ki saki ya bamba ga pona a se protéger $100,000 te bolonga la buzoba wana yo CDP ko embrier kabuya te aza confiance ya fati après a kamba parti ti kabo za bana o sala parti ke ndi boso to ke ne ba election lobi oyo ba député fo ba bima na kata de pesi. Donc c'est ça, le message que j'ai lancé. Ok, mon amour, merci Mingi, TV Zangonga, comme la souké, Mission Abisso. Le banou a souké Zanipé, numéro à téléphone. Mais tout le monde a été battu. Oui, ma soeur qui va me soucier, qui a été question, qui a été la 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 question, plus 243 951 67 35. Voilà numéro mon amani nga na opesa mbote nga na pa bandeko Lubumbashi balandaka basheno makasi balandaka sheno makasi ndenga zoba bwe kuna Lubumbashi nyoso bakotia sheni ya munene wana bate TV bate ngo mala moko bazolanda mwana manyanga ndo nalinga kabino na Lubumbashi na Kolwezi kuna mama moko ayosala musala pona IDPS akabeli IDPS place ya federation na section na bango biso kutana ba section biso moko na permanence ezat mais ye mama wana vice asane vice federal ya kuna na lualaba me azo sala makambo mama social bazo benga ye Natalie Lunda Ngandu makambo azo sala kuna toko bande ko laksa ngona ba chaîne ya télévision awa pona ko pesa pe leçon na ba obaza na kati ya o placer na kati ya pesa bana na pe exemple wana donc ye moko na mbongo na ye azu place oke na pesa ngo na section ya IDPS bo sala ka bandona bino awa donc eza vraiment mama moko malamu en tout cas esengeli a mérité ba félicitation mama Natalie Lunda Ngandu papa Hubert Kaninda na papa Mwamba Fabien bambote na bino na tindeli bino kuna na Lubumbashi bolandaka chaîne oyo la voix céleste nde na pesi bino mbote mingi Lubumbashi bapoto diaspora que vous soyez béni notre président de la république soyez béni na tindi moto baba o balinga bakoto na kisi baba so linga bakanga monoko no polo bate otala makamba mboka o bakangi kangi na bampungu na bakisi na bandaku na bango po yo sale lo kote moto uta lola et tumba bango au nom de Jésus yo za nzambe kendele boso na kombo na Yesu Kristo. Ok, merci beaucoup comme la suite émission la bise mais tous les acquis en bas réponse les acquis invité dans la mukolo merci na H comment nous a toujours na sima ya caméra tokutani bisuna bino balasima bye bye.